Nayebisi yo ke non, nde bakombata ye naso oyo eza vrai histoire, vrai histoire vrai. Ntango ayaki mosala ngo ya théâtre, bato tu balingaki na bango ye te. Oyimayima koyima kotonga ye wana peti moko boye ya mado, bato tu oyo moni loko akoma koseka na bango, batongaka na bango ye nde mwana bako. Ngai jeudi nasalaki accident. Otali Herman, otali Kiodo, otali so betika gr ebimi, gr ebimi, gr ebimi. So tolingi tochange mwa idéologie moko boye. Siko bino bozongisi bango so na biloko moko boye oyo te. Tosali base vraiment ya Isabelo, ozala na nouvelle enge. Continue ye mpe nayebi kezalaka wana, continue. Bango bakoleka bango na émission, problème te. Nakolongola na mokolo na visi yango aoya na bose mwasi te. Bose, c'est mon frère. Olingani mwasi mo boyebanaka te? Non, non, eske akutu nga napesi ye bonjour, abo répondre nga. Apesi okana nga ata yo moko, bino mosusu wana fe na nga te, grand frère. Mais na mosala boye kotanga mamu na nga na ye te. Yo moto ozangi kombo, yo moto obandaki kombo ni awa. Mais na mosala, c'est mon petit. Ah ok, yango soki esalaki boyebana na vie. Sikoyo ye Blaise Lukano nde kutu bose mbana na ye nde Blaise Lukano, nga te. Karine ya Mado acontinue boye, parce que mwana mwasi mpe batongisi ye mpe trop, hein. Bacombattre ye trop, et puis même bafilles mingi ya théâtre omoni basekaka sekaka na ye wana, bacombattre ye trop, mais adosoli bango ti abimi ye moi. Mwa mwasi wana abimi ye moko, hein. Mbote na bino balandi émission Nyonso Makambo, présenté par votre chroniqueur, artiste comédien Caris Dissou. Baka toujours, abonnez-vous massivement et gratuitement sur votre chaîne YouTube Karine Yamalo TV, la patronne à tel corps tel cœur. Kaka ndenge nzoto nezalaka monene, bosepelaka na yango, ndenge mpe motema etonda na monene, mama oyo ayebi kofanda na bana. Nyonso Makambo ezali émission oyo ezwilaka bino makambo nyonso tu elekanaka na bavie ya baartiste comédien. Toyelaka yango bino na kati ya émission Nyonso Makambo. Oyo mpe ezali émission ya liboso ya année 2021. Esepelisi ngai na fongola yango na artiste monene oyo bolingaka tellement mingi, bosepelaka na ye, asekisaka bino, azwaka tellement kitoko, na nkombo ya Papa Ibutu Merve. Merve. Boni santé? Ouais, kimi ezali, Nzambe asala makambo na ye. Kimi ezali, biso oza na kimia, biso oza na kimia, biso bana Nzambe tozala toujours na kimia. Bato mitema mabe nde bazalaka mal à l'aise, biso oza na kimia. Là, je dis merveille à Michel Lenfou, les grands saoudiens, Nzeta Mbila, Bokata, Ezobota Kaka, Lokolo Mobimba. Ya Tindaka ya Ndambu, Ti Azali Lokolo Mobimba. Michel Lenfou, les grands saoudiens. Et puis Papa Gilbert, FMI, ba mbote na bisika ozali depuis quelque part. Ya kala mingi te. Ya kala mingi te, depuis quelque part. Mais kala mingi te. Bon, tokotana na ma média, eza Nyonso Makambo. Obenga ve, benga Papa Ibutu. Papa Ibutu. Obenga ve po. Message oyo oyo na palais te. Te, eza mosala. Mosala, merci. Bokei na laseko teke no te, na mosala ezalaka Papa Ibutu fi après. Ve Jean-Pierre après na mosala Papa Ibutu. Papa Ibutu, oza na kati ya monde ya art. Année passée oti oleka. Naza mpe nominé. Oui, yango mpe tokolobela, azali sujet tokolobela. Année outi koleka, baeffort nini osalaki pour que obima place oyo oza sikoyo? Non, nga asala baeffort te, parce que théâtre ezali inné. Théâtre ezali eloko oyo eza na makila. Nakosala effort te. Il faut nasala effort po année oyo nazala boye, il faut nasala effort te, effort te. Théâtre eza oyo Nzambe apesa nde nga. Eza lokola Nzambe apesi moto abi ozala soldat na Force armée congolaise, ozala policier na Force armée congolaise, ozala joueur ya République démocratique du Congo na Léopard. Ça veut dire na bajoueur ya Léopard, na bapolicier, na baFARDC, baya ndenge moko na biso artiste comédien. Todefendaka libanda, todefendaka mpona mboka, toa ndenge moko. So ngai Nzambe aponela ngai théâtre na part na nga. Nasala effort te, nasala kaka mosala, nasalaka mosala. Papa Ibutu, année euti oleka, eloko nini Papa Ibutu alingaki asala oyo asalaki te? Et puis eh, nini oyo papa Ibutu asali, parce que toza déjà na début année, eloko sikoyo nini mpe osalaki te ozoluka osala yango eh, cette année? Mingi efalaki nasala na 2020, nasalaki yango te. Bafanatike na ngai bacomprendre nga mingi na suka. Neti eloko nini yango osala osalaki te? Tanga te. Nakoloba ngo kaka te. Nakoloba ngo kaka te parce que moto alingaka nga, akomela nga na telefone, nga mpe narépondaka ye par téléphone. Mpasi na nga na bisengo na nga na bozwi na nga na kozanga na nga, tokoswana na moto oyo azwi volonté ya koswana nga. Omoni, tozali dimanche, mokolo Nzambe apemaka. Ngai jeudi nasalaki accident, naza na pota moke awa, moke kaka. Omoni, nazwaki choc awa awa, koto nyonso nazwaki choc awa, nazoki moke awa. Moke kaka na moto. Ntango naleka na baémission, nayebisa bato ke Nzambe aleki bato, aleki nyonso. Bakompona yango te. Ntango ngai aleka na émission, ala aleka pama partout, aleka na Nzambe aleki, Nzambe alekaka bato nyonso na mokili. Baye bakompona yango te, yango bato mosusu bayina yanga. Mais yo wabe ozopublier baninga, tandis que bino nyonso bokotaka, bokotaka place yango bino nyonso tout. Mais yo so okomi kobimisa baninga na poisa, mais bino nyonso bokotaka, bokotaka yango. Yesu mawa. Kasi wana nayebisi. Yesu mawa. Jeudi nasalaki accident ya moto 19 toke 20 heures. Nasaki na mokongo lokola nazanga motuka, lokola nazanga moto na moki oyo Nzambe apesaka. Nazwi, nazwi moto louer te, mais nazwi moto. Namoni moto, moto azoleka, fille mo na katikati, ngai mpe nabeli na mati. Ngai namonaki mbangu, nakomi na kala, nauti na Sosa mpona kota avenue Force. Bana Poto, bana partout bayebi avenue Force nde ezalaka à partir ya Sosa mpo kita na Prince Kasavu. Eza kaka tout droit, nzela moko, parquet eza pembeni. Nazokota, natemisi moto, nazwi moto kota ya terrain ya Sosa, nazokota na Force mpona ti nakona biso Prince Kasavubu mpona kati ya Kimbangu. Mutuka euti na ngambo mogilagila ezokota ale. Moto ya moto azoki makila naso. Histoire oyo eza vrai. Oui, tokobetela mpe lisolo ya histoire oyo, toza mpe parmi bapoint tokolobi. Mwana mwasi ayaki liboso na ngai, akwei, pantalon na ye epasuki na genou, makila. Mais omoni ibuta aza. Après soki makambo soki ebimi après wana? Ngai nayebisa bino ke non, Nzambe aleki bato. Mpe sokota trop, Nzambe aleki bato. Mais parce que soki natiaka confiance na Nzambe te, nasambelaka te, mais emoni oyo meya mosu ibutu oyo, soki elongi epanzani ngai, soki nazoki, mais ozo comprendre. Mais Armani ayebi yango te. Armani lipasa ya aza lipasa, c'est une jumelle. Armani ayebi yango te parce que omoni bato mosusu, ah, Ibutu asalaki accident jeudi, asalaki accident jeudi, ah, asenga mbongo, asangi mbongo, bosunga ye. Ozo comprendre? Accident na yo olobeli yango mpena te parce que Parce que entre guillemets. Sa question. Eloko ya sika, eloko ya sika ngo te na sika mikolo te, déjà entre guillemets. Entre guillemets, eza ke na biloko na yo esengaki fale eloko mo, eloko moko esala makili. Non, babiloko na ngai, babiloko na ngai te. Ngai azala na kisi te, ngai nayebi kisi te. Ngai naloba eloko moko. Non, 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 ngai nasambelaka Nzambe, ngai nalaka kisi te. Bato ya comédien mpe oyo namona na kisi boye, aosala kisi boye, namona mpe nanu te. Bafille oyo, bafille ya théâtre oyo asala boye, akisi boye, akangi mobali boye, asali boye, alei soki nini, naza nagambela nga na mwana nga nanu te, nakoloba likambo oyo te, namoni te. Oyebi buta alobaka biloba te, naloba ce qui est vrai, namona te, nakokosa bato makambo te te. Non, ngai naza moto ya Nzambe, ozo comprendre? Kaka niyama do mpe batongaka ye ti, batongaka ye ebele, azwaka mibala bato nde balobaka te, mais ndenge ezalaka te, okoka bongo te. Yo boyebi yango te te, yo oyebi yango te, te azwa mibala bato. Non, elobamaka bongo, azwa mibala bato. Elobamaka bongo, ozobanga mpe osalaka mpa na ye. Non, azwa mibala bato te, mais elobamaka bongo. Bato donc Karine Yamado fatika mpe mibala bato komona te, nasaka mpa na ye, naobanga te. Faut yo oza journaliste, ozo expliquer bato, faut ozala vérité, ozo comprendre te. Mais nde nabi nga aza plus informé koleka yo te, naza na preuve te, preuve nde eza te, preuve nde eza te, mais nayokaka. Biso mpe toyokaki kaka epai ebuta nga alekisa bato mirate ya mpe kaka ndenge moni biso toyokaki. Yo yo de dimanche oke église? Nauti église avant na église nini? Nasemba na Shalom. Shalom. Nga mwasi na nga mutaki bangiste, nga na motu oyo nasambelaka na sans pressier epai ya pasteur Jean Bosco Kindombo. Ta sikoyo ngai ozwanga ndenge nini? Papa Ibutu, durant l'année passée, pour aussi c'est la toute dernière question pour l'année passée, motu nini abeti libaku makasi, eloko motu asali so vraiment passe, abeti libaku? Badavina. Badavina. Davina, Davina, nani oyo, nani, Davina, boboma comprendre Davina, nani, coach, coach nani, coach nani, comment ozokima nga papa, azofene nga kombo, coach nani, mandefu nani, coach beti basali yako Davina, bazalaki Davina, Mimi, Dacosta, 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 ok. Davina, Dacosta, nani, Rémi, nani susu oyo, mwasi ya Dacosta mosusu batiaki wana po Davina nani, mama nani, Priska. Libaku par rapport parce que basali eloko moko boye oyo biso bacachet na biso baartiste ekende déjà mabe, ocomprendre? Ata kuna asalaki boye, ata asali boye, asali boye, oyo kuna asali boye, oyo kuna asali boye, kaka biso. Siko fale bosala ndeni bafanatike na biso, faut tolongola bango image wana, bakoma mpe na kimia, bakomprendre no, ah, bakosa nalinga ye butu mingi, mais ah, ezalaki erreur. Tolongola bango image wana na bino, bozongisi bango susu. So otali Kiodo, otali Herman, bon, eza internet ebombaka te. Soki obeti Herman boye, ebimi te. Sikoyo otali Herman, otali Kiodo, otali soki obeti kaka gr, ebimi gr, ebimi gr, ebimi. So tolingi tochange mwa idéologie moko boye. Siko bino bozongisi bango so na biloko moko boye oyo te, tosali base. Vraiment oza na besoin mpasi na biso ezalaka kaka boye. Tala, moni bato ya Poto, mokolo bato ya Poto balobaka non, totiki bino, lundi matanga, vendredi matanga, samedi matanga, dimanche matanga, mercredi matanga, mardi matanga, lundi matanga, ata akufi dimanche matanga, tokende. Parce que bato ya Poto basimba valeur na bango nde basimbaka biso valeur na biso. Soki bocréer bango, bocréer, bosala eloko ya bongo, parce que oza base, toboyi te, mais pourquoi bosala yango? Awa ozosalisa mpena, ozolongola baninga bipoti yo moko mpe retour mpe un jour yo mpo okosala eloko ya bongo. Azosi na sambo na ngai mpo yo yo ofunda Ibutu na nini? Nalinga mwasa mutu te, nabala mwasa mutu te, natia mwasa mutu zemi te, na ngalaka ngai. Nakenda balogique na balinga nde logique na ngai. Papa Ibutu, tolobele likambo na motu te. Tolobele na mokie eloko ozosalama lelo, babi après mariage ya artiste comédien, faut eloko moko mpe moko ya baartiste nyonso babalaka, bamisie babalaka, libala eleki nango normal. Mais soki ezaka artiste comédien abali, il faut kaka mopepe moko eya na nsima, soit libala wana. Leti nani? Mabala euti koleka awa, tomoni biso tuti lelo. Nani? Faut tanga kombo te, euti koleka awa nani? Noko nanga. Libala puisque eutaki koleka ya Kadushi, paso na kosani te, mwa nongonongo eyaki. Presque akutu nga napesi ye bonjour, abo répondre nga. Naye pa Bellevie, Bellevie abengisi so nde ezalaka mwa fin de l'année, mosala bosalaki, mwa récompense banini, mwa loso mwa. Nakuti Priska. Priska bonjour, Priska bonjour, Priska leki na nga mwasi bonjour, trois fois. Priska bo répondre ngai. Nalobaki mabe epa Priska te, napesaki conseil, nayebisi ye boye: Priska, na événement oyo ekomi kosalama awa, yo oza leki na ngai, mitema bato toyebi te, toza baafricain, yebisa mobali na yo azonga epa baparent na ye, asenga bango pardon, afukama, basolola, bazwa compromis ya bien. Soki pa baparent ya mobali na yo balimbisi mobali na yo, tozongi sikoyo, bakobala biso. Omoni baloba na ngai azali nango, soki na internet omona yango, mobali na yo asenga bango pa, asenga baparent na ye, baparent na ye pardon, balimbisa ye, et après abala yo. Abala yo, ça veut dire abala biso, abala biso. Mais pourquoi pas okendaki osola nango boye po oza numéro? Soki obengi Priska na telefone, ezoleka te. Soki obengi Priska, mobali na ye yambi ye, omoni aza mobali na ye, nakoforce te. Namikataki ngo mpo Priska azoyambanga te, nayiboma mpo Priska oyambanga te. Nabe une fois, deux fois, yambinga te, natiki na nga, nasala nini? Nabeti ete napesi ye comme conseil, parce que batuninga question, yo otuninga ti so na répondre, nabeti ye. Alors na répondre ke note mobali na ye aluka baparent na ye, asenga bango baparent na ye pardon, babongisa kuna bongo aya kobala biso. Biso, ça veut dire Priska. Pourquoi makambo yango ezosalamaka trop? C'est que parce que bato misusu bazali pressé na vie, baza koconsulte famille te, bazozala bazozala temps ya kocomprendre te ke non, libala ezalaka mpona 6 mois te, mpona 5 mois te, mpona une année te, mpona 10 ans te. Libala eza mpona vie mobimba. Moto akeyaki libela ti okoma koko, ozo comprendre, oboti bana yo boye. Tala je biso, père na biso atelema boye, abi epa na biso, tofandi boye na lupango, père na biso amoni libanga, nga aza mosolongo, père amoni libanga moko wana, ayibe olongola libanga oyo wana. Ntongo avant nabima, naki tournage mo eleki ntango ya moto akipe aza te, parce que epa na biso ezaka toujours baneve, bana bayaya, parce que bato to balibanda libanda libanda libanda. Mpe akoti, abimi, abaluki, abaluki na lopango. Mpe na so aza très compliqué ocomprendre te, aza bon, aza koli mambo na ye na ndenge na ye. Buka nde père so akoti, naza amoni so libanga, bolongola libanga, atali babi: ah, bozolongola libango te. Abi: ah, bato oyo nazo comprendre bango te. Aya tomboli, totala bo ka film nga bebe, ah, bafatigue na ngai, onake tournage na nga. Père ali, père alingi badistraction, déranger pam pam. Père na biso ake, azwi libanga, atomboli libanga, atomboli, azongisi. Ozo comprendre, atomboli te, akindi ti aseki ye moko, abi: ah, ngai Alexandre, père komona Alexandre, ah, ngai abeti maboko, ah, ngai Alexandre, ntango nazalaka libanga oyo mpenza, oyo libanga oyo nazobisa bana lokola nazobisa bana te, libanga oyo mbe natombolaki na vise kuna. Mpe nasalaki ndenge wana, oyo eloko moko boye ezotenga, oyo eza kilo, bozobana na biso kutu bana na ye boye. Soki atombola, ake nango, abwaki. Soki otanga atombo libanga, akoki yango te. Donc pour dire quoi? Azokende suka likambo na likambo eza na ntan yango, bato bazocomprendre te. Oyebi butu alobaka wi, nakoloba, nakoloba, nakolobaka kaka boye mpo bandeko na biso basala nini? Bachange mokie, bazonga na ligne. Ngai namoni mpasi na mosala oyo. Ata moto ya moto ana na chance na ndenge na ye, mais bacomprendre que par rapport que non, mosala oyo eza mosala oyo. Même Karine oyo osala mpa na ye, sikoyo Yamado oyo ozomona lokola neti patron na yo, soki alongoli mosala, kokufa. Karine oyo te, mais bomonaka ndenge wana te. Mais sikoyo azali motu moko boye oyo amoni mpe pasi, mpe bafingi ye, batioli ye. Ozo comprendre? Moto abimisaki Géri Cobetox, moto abimisaki Karine Yamado. Mais lobo bongo nga Karine Yamado, mais nga nayebeli Géri Cobetox abimisaki. Est ce que boyebisaka Géri, asengaka Géri Cobetox merci? Wana wana. Ingratitude. Yango makambo azotelemelo yango eloko mosusu bokosola na wana boso bango na media. Kosenga motu merci na bolamu asali yo, fona toke na kuzu. Ebongo asenga merci, okoyeba fo aleka yebi soki asenga motu merci. Ozali lelo nominé to bano awa awa dekende ani ti osila, banominaki bato et puis baartiste comédien ebele mpe baza na kati. Par rapport ya sélection, omoni critère yango ndeni? Sélection na bango, basali sélection na bango ezali par rapport ya ndenge basélectionne, mais basala sélection moko oyo, en fait nde basali da sélection oyo, basala yango ezala batika bato oyo bavote vraiment bazwa. Ça veut dire bango babiki bato bavote te, bafanatike na biso bavote. Alors tala, Faden House ezalaka nani? Ya ezalaka ya Failut, alekaka toujours, aloba nini? Tokota politique awa te, vérité des urnes. Bobanga politique, bobutu ozalaki to babanga politique, bobanga politique. Te, eza émission politique te, ezali awa tobeta politique te. D'accord, batia bato oyo babimisa bato oyo normal, ozo comprendre? Babimisa bato oyo kena te, Ibutu, Ibutu azwi, azwi. Tomona baélection elika na mboka awa te, ozo comprendre? Mais moto mosusu omona oyo nga mpe nazwaki oyo nga boye. Mokili yango eza ndenge wana. Yango na bino yo boye, soki bavote ngai Butu na nini, Nzonzi Award, batia ngai. Tomona élection awa, élection moko normal, réel. Président Fatshi abima 5 ans, c'est notre président, tosenir ti na suka. Mais ntango boye nga mpe toye na Nzonzi Award, Ibutu abimi, batia mpe Ibutu abima mpe. Ozo comprendre? Bon, critère sasa bana biloko bopesaki nde ezalaka ofina na ndenge akuzu to ofandaki, babengi yo, babisoki oza nini? Nga azala mbongo te, nga azala mbongo te, nazanga mbongo. Moto asunganga na mbongo ya somona Blanchard Kilombo, boss, il boss masa na nga Kervin, Kervin, mwana ya mama Arlette Ezua, basunga ngai, basunga ngai. Dani Munka, patron leader, baya jo office ya papa, bato bazali ebele basunga ngai. Donc ngai nazwaka te ke nazwa mbongo nasala bo, nasala. Non, nga na bongo te. Tokota na partie dilemme. Na partie dilemme, totiaka deux artistes, yo ndo oponi na biso kaka moko. Bango bayali na joanie, bango bayali na je na bango, yo sepelaka na nani? Yesoma. Ndeti soki tozwi Tobandi. Tobandi yango déjà. Tokei nana frenaka te, tokei. Ndeti soki tozwi papa Mokwata, totie na Vedie Sudiata. Sundiata, Sundiata aleki ye, toke mosusu. Soki tozwi Phénomène Esobe, président, je vous salue là où vous êtes, tozwi na président Charlie Manongi, vie de loin, Charlie Nongi, vie de loin. Wana nde bomi ngai. C'est dilemme, non? Dilemme eza. Wana opesi nga équation, opesi nga équation, opesi nga vraiment équation. Mais opesi nga vraiment équation, équation. Bon, bango mibale. Te, ah. Afo moko. Fo moko. Esobe. Esobe. Alobi esobe. Nalobi esobe. Ozoyima po. Te nalobi yo nde olobi. Tozwi papa Ibutu. Tozwi papa Ibutu. Batie azela yoka te ete tio na pembeni na biso na suka tokota na bana basi. Tozwi mama Kalunga na mama Epela. Kalunga aleki. Karine. Mais Epela pa yebi. Elobi teke soki baleki motu boye par rapport ya vitesse ya mamunde te, mais te, bon. Tozwi Rolls, totie na Rice. Yo tie Rice point? Non, natie natie na Ernest. Ernest. Ernest Tumba na Rolls. Ernest aleki ye te. Ernest Tumba, Ernest Tumba. Tozwi Ada Ilunga, Ada Ilunga na Fashe Kalombo, président Ada Ilunga. Ada Ilunga, zela, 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 Ada. Ada Ilunga na Fashe Kalombo. Ada na Fashe Kalombo. Zela, nata soko Ada nde ajouaka tebe, Fashe nde ajouaka. Obi émission eza mystique, ozomboye bato motu. Me bato na otanga baza bato tu oyo aleki, oyo aleki par rapport na otanga, par rapport baje tokende na bango bandenge moko, bango tu. Kasi totsala mpe kaka ndenge moko kaka. Fashe aleki. Fashe aleki. Bon, mpo tosukisa, mwa mwasi asuka, mpo tosukisa, tozwi, totie Bellevie na Peshanga. Na Peshanga. Yo osala Bellevie te, nayebi sûr, kasi yo osala oyo bilo mosusu. So moto alobi boye, oyo alobi mabe, oyi butu alobaki yo ndenge baquestion mosusu. Moi, je fâche pour ça, pour ça. Eleka mosika te. Non, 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 je fâche pour des trucs inutiles. Est-ce que c'est inutile? C'est une question inutile, vraiment. Ma frère, c'est une question inutile. Non, nous sommes dans une partie de dilemme. C'est entre deux personnes. Mais pourquoi poser une belle vie? Bon, bon, fongola motema. Fongola pe motema na yo moko. Bellevie sikoyo na Peshanga. Te fongola motema na yo na koma Nzambe. Non, ngai nazotia par rapport ntango nasala nini. Bino bosala baémission, mona bino bajournaliste bokea baproblème. Peshanga aza moto oyo ajouaka kitoko. Pixil Peshanga, elle joue très bien. Mais autour de question na mpo ani, mais oyoki Bellevie aleki ye, autour mpo ani, autour mpo ani. Natuni yo nini, nayebisa ngai entre bango mibale, nani aleki moninga? Bellevie. Mpo ani Bellevie bazona mpe so badifférence, parce que Peshanga mpe aza actrice moko ajouaka kitoko makasi. Omoni yo na scène bosepeli. Bose kosala 26. Ya kosakana te. Soko Bellevie, problème eza nini? Bellevie akɔtaka na alongoli, aza Bellevie, akoti na histoire oyo opesi ye. Bama Bellevie awa kojoue moto apasi, akei. Bellevie kojoue awa moto ya mbongo, akei. Bellevie ozalaka ya Bellevie, Bellevie. Donc ça veut dire ajouaka rôle oyo toujours na ye trop. Donc ondimi Bellevie mpo ozalaka na ye trop, ozwaka mpe na site na ye trop, na fin du mois mpe mwa telefone elelaki oyo ezwi. Ntango ngai na bandi, ntango bandi théâtre, Bellevie azalaki te. Ntango ngai na bandi théâtre, mosala oyo ngai nakosala, oyo ngai nazala complexe te. Ntango nakosala mosala na ngai oyo oyo, ata Bellevie afutaka 200, 300 dollars, 400 dollars, moi je m'en fous de ngai. Yoyebi nga te, oyebi nga te. Ngai naza temeleki non, nazali butu moko boye, nauta na vie moko, nakoli, naki mwana moke, naosala théâtre, naleki na quartier, bato balandi ngai. Eza Nzambe moto apesanga mosala wana. C'est pas que Bellevie, nazalaka na Bellevie, na Bellevie ya camarade na nga te, Bellevie ya masa nga te. Nga na age nga na mokolo ya Bellevie aleki na nakozala, naliaka na ye te, na milaka te, nake na bana na ye te. Nayebi vie na ye te, nayebi ye mpe ayebi vie na nga te. Mais abenga nga par rapport nasalela ye mosala oyo ye asengi nasalela ye. Soki nasisi mosala na ngai, afuti nga par rapport ya mosala oyo nga nasaleli ye. Nga na masane te. Nasekaka mpe na ye, asesaka babilaka bozwa mpe te mpo eyebi nga te. Otuna akangi ye mazo patron na ye biso ibutaka nini. Moi je m'en fous de tout hein. Tout le monde. So respecter ngai na kiti. Ata kaka ye mado so respecter ngai nazongi lokola mwa moke. Soki Bellevue arespecte nga nazongi lokola mwa moke. Soki Ursule Peshanga Black Line arespecte nga nazongi lokola mwa moke. Mais soki omeki na nga oblake na nga nga nazongisi yo mpe na tout droit na yo na vie parce que nga na masa na bango bato otangi yo na masa na bango te bani mosala oyo nayaki mwana moke na ko nango na pasi ngai moko bamaître devol pa moke bayebi maître devol pa moke masa ya ali makengo bayebi ndenge abandi mosala oyo babubu kama à partir ya états-unis bayebi bajampi monga mokonzi ya kimbangu bayebi bajimi mambika fashion bayebi mpasi oyo ngai na bana ya mosala oyo ozo comprendre nga pere na biso ando olinga te asala théâtre ake répétition eyindi mpe vie na biso na suisse vie francis mawete mobali amemi malade na na suisse a trop logique alingi mpe bakaye banini bantiki biloko ebele ebele asala biso boye balogique moko boye non tote baclasse eh, classe ya grand frère na ngai mosusu akufa mpe ya son âme akenda na ye baki mibale classe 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 donc nayebi biso opema te malgré classe tokotanga parce que mpe biso voyage aza te tout le monde tokende na ntiki mais sikoyo mosala oyo nga na pona dusola bango nakei na poni mosala na nga nayebi savoir donc moto akosaka na nga te surtout na mosala oyo nga na banda banda bomwana sacrifie vie na nga mobimba mpona mosala oyo oyamba bato bakareli ya mado baye lobilobi awa ti ntango aye boye apesi nsima batia succès kei pe fille moko aye boye bassin banini nde ayebani ya mado ya mado ya mado ozo comprendre mais soko biso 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 moko na mpasi kokata eloko te mpona kokata biloko mpona ya afuta mbongo te lekisa yango normal mpo comprendre ke non te biso mosala na biso tobandi na mpasi toye biso moko Bellevue azali mama oyo nabengaki ye mama parce que alingaka ngai d'abord mingi arespectaka ngai mingi ngai mpe na respectaka ye mingi nazwaka ye mwasi lokola basi nyonso na respectaka bango basi nyonso ya groupe apaka mwana mwasi moko nani yo wana clair kotanga bangela eh, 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 nani fani fani nani te kataleya aza desordre soki omoni kaka boye tournage bao filme filme bino azo comprendre te ye nazo respecte mingi te parce que azo comprendre te kena fo respect ya baartiste eza te ozo comprendre donc c'est un peu ça bakarine ya mado tout le monde arespectaka bango belfi mpe ngai na yango nazwa moto lokola nzambe natombola eloko nasembola ye kaka asembola motu te orespecte ngai na respecte yo merci eh, bozolanda papa ebutu azoloba azokoexplike oyo oyo nyonso makambo oyo moto soki epelepele nyonso makambo tokoti sikoyo na génération babi kote oyo ndeki lelo na génération eh, papa ebutu lelo ezobonga bato mingi eza mamba génération génération esani eza génération ya dvd na youtube awa mpe na bato bobandaka na bango mpena seke bateyate noke maboke kutu nani ya baprojection baprojete image oyebi armani armani ayebisaka eloko moko mm. armani la jumelle mm. na france ayebisaka nanga koleka sous émission te ndenge nazela après 6 mois parce que après émission oyo nazela après 6 mois amoke bato na ngai mpenza babenga ngai mm. nabwaki mpe émission oyo omoni génération ezoya sikoyo baza bien mibali kitoko basi kitoko bazo preste bien na scène mais mabele bango ezali rouge euh, comment rouge euh, nini euh, bazwi mbebo batie yango rouge ba mibali eh, mibali clotec batie clotec basangisi yango na savon soki ameka ko soki na jaribu bapeteki yango na monoko boye hmm. Bazwi motu batia yango lox, batie ja. Ya na lox ya motu. Tanda ibutu ali. Omwana za. Te mosu akotina mpe lox eza ndenge na ye amoni awa. Bazotia yango bongo mpo na nini? Bamona so batie lox na motu, apeteki rouge à lèvres, bambebo rouge. Bato baboma mosala oyo eza bambebo rouge. Bambebo rouge bazomona lokola neti bango baleki biso. Or mosala oyo biso balongo banda kala. Ntango ata 2 personnes mbebo rouge oyebi, okuta wana na scène. Mbebo rouge? Ata 2 to 3. Oyo nakuta na scène. Oyo na scène. Bapeti oyo ba Jorvi te. Yo omoni tikobi nanga presse. Initi na tanga, soki na lotanga bokati yo presse. Te tanga. Otunga mpo na nini? Yo otunga mpo na nini? Tuna ye mpo toyeba. Totika ngo parce que moi. Te continue. Non, non, laisse tomber. Non, continue. OK, non bien continue. Laisse tomber. Bambebo rouge babimisa mosala. Yesu mawa. Entre guillemets. Mpo mikolo nasala entre guillemets. Entre guillemets. Bambebo rouge bazo compliquer biso mpo wana ibale baosala mosala te. Mais heureusement petit basala mosala za respect. Janvier za respect. Bazobanga bato te. Oh, bango baotala biso, nzoka faut batala biso te, faut batala mosala baosala. Aya tournage boye, toko biso, ndeti biso boye, ibuta ye 9 heures, so 8 heures avandi. Malosa ye 8 heures avandi. Ebakata ye 8 heures avandi. Gabriel ye 8 heures avandi. Tovandi. Sikoyo, yo mbebo rouge, okomi 12 heures. Ah, mbebo rouge, yo okomi 12 heures. So batableau bino faut bosala, il faut bozela bango ba mbebo rouge basala nini? Baya po bosala. Moto mosusu otali bobi, a répéter place moko te. Tala biso outi na ba répétition, ba nouvelle onge ya paix à son âme. Ah, mon président, maître Paye. Corona oyo. Paix à son âme, mon président, maître Paye. Biso ozi formation, hein. Paix à son âme, mon douéri. Mundweri awa. Ntsakala awa. Vieux Gaou. Willy Mam. On appelle ça combat Ibutu. Willy Mam. Gabriel. Zena. Joël de Londres. Chuck Norris. Comment on se le retient en montagne? Ebakata. Comment on se le retient en montagne? On se le retient en combat. Nice. Non, c'est le temps comment il sobe. Et les autres? Oh, yo tanga comment il sobe. Non, c'est la première. La nouvelle qui va mettre pas et sobe dans ta comment nga tongo na ta comment na ye. Moi boluka polémique. Et sobe massa na ngai. Ah. Non, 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 c'est la temps comme. Na autant ngo te parce que tango wana sobe na yete. Ah, OK. Ah, ote siko OK. Donc, Ngo ote siko OK. Il faut faire comprendre. Et sobe ayaki après. Nga nakuti ya Gabi. Po mko ote na 20 ans, ou na 23 ans, na 22 ans, ou nga Gabi c'est anniversaire 21 ans. Tokolobi la pe makambo wana. Nakuti bilibili. Ya bilibili. Ya bilibili. Ah. Nakuta ya bilibili. Tota so ba yaya. Ba kosa bino te, tu vois moi je suis ba yaya. Nakuti ya bilibili. Nakuti ya Gabriel. Oh, nakuti Non, tant il Ah, Gabriel, ya, Maman Gabriel na yo, Maman Gabriel sa mkolo. Nakuti ya bilibili. Nakuti ya Gabriel. Nakuti ya Zena. Nakuti ya Willy. Nakuti ya Ebakata. Ya Ebakata. Nakuti ya Gaou. Ya Gaou. Nakuti Ya lipeka peka. Kepe pe wa. Olipeka peka ka moka. Wana za na Selemba kuna kuna kuta wenze kuna sa tete na ye ye mama ya nouvelle ngi azali na kati. Kipe pe wa. Lipeka peka moko o kuta kuta Selemba. Azali te. Azali te. Eh. Ah, continue. Ya Isabelle za na nouvelle ngi. Ti continue ye pe na bika za na continue. Kipe Bon, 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 les gars, on est mis ça pour inviter. Na kolongola konki na mokongo na visi yango, atikali mpe na plan. Na, azalaki te, ozokote mpo ani? Ya Gabriel azalaki. Ya Zena azalaki, ya Willy Mambo azalaki, ya Ntsakala azalaki, ya Mundweri azalaki, ya Gawa azalaki, ya Ebakata azalaki. Ebakata ko baya bazalaki ebele na kati. Et après Esobe aye koya, après nde biso osalisi test, biso bayi butu oyo. Ah, donc yo nde moto osalisa Esobe test. Ok, yango mpo okoteli ye na ozwi entre ye na Te, Esobe azali, Esobe azali, Esobe azali phénomène na comédie. Moto aleki ye aza te, apart kaka moto. Mais balobi ke bajeune oyo kauti obenga mbebo rouge, oyo moto obenga mbebo rouge, bayebi bajeune par rapport ya Bajanvier, makambo to nini eyaka janvier mo te, baza ebele. Non, nga kutu yo nde moto tie kombo na ye, mpo nga nayeba ye te. Natie bajeune en généralisé, bajeune oyo ozolobela. Mais soki totali mpe, babi bajeune lelo vitesse ya jeu eza mieux par rapport na bino kutu bato bozalaka kala. Vitesse, vitesse par rapport à quoi? Ya condition de vivre. Ya condition de vivre. Il vit mieux par rapport ya bino bozalaka depuis kala. Moto avivra mieux par rapport à esprit na te yo mpoza mwana mpe mpo Karine mpa te ya mado mpa kotene te, parce que bino nayebwaka nde moko. Moto avivra mieux par rapport à esprit. Nakozala na ndako ya batole, mais esprit na nga par rapport yo moto oza na immeuble, ozo comprendre? Bapeti oyo bazoya, azwi bambongo na ye, asali théâtre na ye, bafanatike na ye batelema boye, asomi voiture ani. C'est pas que azovivre mieux. Kovivre mieux ezali kibo moto motu ye moko. Neti soki na vivre mieux koleka bato nyonso ya théâtre, onimango. Pourquoi? Par rapport esprit na nga eza posé. So nazangi mbongo, nazangi na mpiaka, nabengi bafanatike na nga ya poto, ya poto, nabengi partout, nabeli bango, babotiki nga nakufa mpona basungi nga. Bayebutu na théâtre eza motu moko te aza na plus de 50. Bato misusu baza bagénération oyo boni baotia makele awa, bake baambiance, baboite, banini, bameli bagene, bameli bawiski, basali minene boye, baza nani, bakoka na nga te, parce que moi je pense na makambo mosusu. Mwana nga awakende te, mais aza na université na abule sikoyo nde bakangi bauniversité boye. Mwana nga, ntango classe ezonga, aosala ndenge nini? Batransport à chaque jour. Donc ça dit mutu na nga eyepete. Donc je pète des plombs, moi je pète des plombs. Sikoyo bato misusu bazali bamebo rouge baa ndenge nini? Na minute oyo nga na babule mama université ya mwana, nabenga bafanatike na ngai na poto, basunga ngai, basunga mwana ngai mpe atanga classe, mpo lobilobi ntango akóma mokolo, namoni babi: "Ah, Ibutu ye yo, Ibutu." Kasi mwana ngai oyo naza osenga bino mbongo kala, kasi ye akomi ministre te. Atanga nazongiseli bango te, Nzambe osani azongisela bango. Mais bapeti oyo otangela ngai oyo sikoyo bongo intel, sikoyo par rapport à vitesse, mais quelle vitesse? Vitesse ya nini? Ozwi bouteille ya whisky, oke na boîte, omeli, obengisi basi, boke na boîte, bomeli ba whisky, bolango, bozwi baji, botamboli, botie misiki makasi. Yango wana vie? C'est pas ça la vie. Na poto basufaka, tala mbo na poto basufa mokongo yango, mokolo obala mwasi na ngai wana, oyo naolakisa mosapi, mwasi na ngai wana oyo na obala akozala heureuse. Oyebi wani nga nabala te, nga nabota mena nabala te. Moni maboko na nga mobimba, fiançailles ekuta eza te, bongo alliance ekeuta na mokolo kotia yango nda. Mwasi wana kosepela mpo anini? Nasalaka temps oyo ezali normal. Ngai na moto aloyenge te, théâtre eza makila. Yango moni babiso oyo tosepelisaka bafanatike na biso, toyebi nzela kisi te, nayebi ndanga nganga te, nayebi te ebandaka wapi. Ngai Nzambe na nga kaka likolo. Tolobela âge, phénomène âge. Nga na phénomène âge par rapport, bon, continue. Phénomène âge, bato ya théâtre, nayebi te so eza nini. Bofetaka baanniversaire kaka o 23 ans o Oka te oka po oka 40 ans eza pasi. Soki nayebi te ya na âge moko batiela bino so okomi. Siko nga naleki 40 ans. Ah. Ouais. Siko ba ba seke bato Nga siko naleki nga siko naleki 40 ans. Ba grande sœur ba grand frère non. Po oleki da 40 ans faut bongo ozala likolo. Ba grand sœur ba grand frère na ngai te nga na otanga comme te. Yo faut tangela moto est-ce que intel yo na na mokolo. Voilà. Yo nga otanga comme te. Tokeka na bato ndoko otanga na ozala na bango kuna. Neti Gabriel. Gabriel aza mokolo na nga. Mokolo na je te jure. Ebaka ta mokolo na nga. Tozwi ebata mokolo na ngai zena mokolo na nga parce que ntango na ye nouvelle nge ngai naki mwa moke nakutaki bango baki ba grand frère na groupe bamikolo baya na ngai et puis tozalaka bien na bango, c'est tout. C'est mes yaya vraiment. Ebaka nalingaki tellement trop Gabriel, nalingaki tellement trop parce que bayebi tala omoni Gabriel wana ba Gabriel sikoyo ndeko na ngai nde sikoyo ndeko na ngai nde ya mabe ya suka ko sotala libanga molangi azokisi yo Marie Jeanne Bolole. Ndenge otuni kutu ye ndenge nini Marie Jeanne? Marie Jeanne Bolole sikoyo donc soki amoni mpasi na ngai to amoni eloko moko Marie Jeanne akozwa te eloko asimbi mpe na nzoto bokomatala na polise ngai oya kuta après. Ndenge oza wana na motema na yo eza na motu moko boye te oyo selon yo omonaka te oyo anyongaka mpo na nga aza te. Oyo ayimayima mpo na nga yo. Akela nga jalousie. Non, jalousie te, mais peut-être obeti mwa libaku moko boye. Oyo nabeti ya libaku. Ye moko aconseille ke ate motu mpe nabeti ya libaku. Namona théâtre. Namona théâtre. Motu mpo nabeti ya libaku. Nabeti ya libaku, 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 libaku. Eh, aza te. Te na motu te. Namoni namoni te. Na motu oyo abeti ya libaku na en tout cas aza na ye te. Boni Coquette aza bien. Nani? Coquette. Yo tona nga na ndeko na ye te. Otuna makambo na ye mpo wana. Benga famille na ye, benga ye na téléphone. Natuna Marie Jeanne Bolole. Oh, Marie, na répondre que non Marie Jeanne na ndeko na ngai. Soki omeki mpo na nga Marie Jeanne oyo omonaka wana. Ebaka ta aza ndeko na nga mwasi ya donc mbula bambula. Gabriel akenda tie pa grande sœur na ngai paix à son âme akufa année passée. Gabriel aseke non mais ibino ibutu Gabriel atomboka mpo na kombo na ngai pa grande sœur na ngai. Donc aza famille na ngai. Maman Coquette bambote bisika ozali ba gros bisous na ba meilleur. Kobeta masolo kobeta sikoyo otuni nga mpo ani? Quelle question natuni mpo nazotuni bato nyonso to. Non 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 okotuna mama Coquette bino boza mitema mabe. Tokotuna nga na ye mpo ani? Natuna ngo te mpo bozosala mosala moko aza na âge bo aza leki na mosala mpe boye ya mpe asoliki moto bimisa ye. Aza bien. Eza mpe asoliki moto bimisa ye. Oui. Eza mpe asolo. Oui, mais ozwi na palais okotie ye okotie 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 okotie. Bowelani. Siko otoma one mpo ani? Otoma mpo na théâtre mais kodebode ba buzoba te. Non, mpo na théâtre, non, théâtre. Yo toza na théâtre. Soki towelani na ngai na ye. Towela nini? Joli aleki na nga mwasi toyani biso ngambo ngambo nga kimbangu ye matongi to ngambo ngambo boye. Sikoyo towela nini? Tokoti na parti na biso. Aza na famille bengaka yo. Ah bino mo sikoyo. Yango nayebi te yango yango Karine ye wana. Merci Gloire Ngoma Motofa 3. Pesa biso rubrique de star esika oyo star asololaka na star. Tokobeta lisolo ya star oyo na star oyo tokomona na photo. Merci Gloire Ngoma Motofa 3. Wana tomoni Papa Bossé. Tomoni Papa Bossé na photo. Rubrique de star na biso tokosolola relation na yo na Bossé. Wana relation à part collègue oyo esangi mosala esangisa bino comme ça bino ba collègue. En dehors ya théâtre, boza na relation Bossé maintenant. Non, ka mosala, ka mosala c'est bon. Ya pas bizarre. Mais na ye koreleka non normal. Normal. So olandeli bien ba place presque tout yo likaka ye bazalaka wana. Bozalaki pa Bellevue, pa jouaka boye na top, ye bazalaki okende mpe boye natala mpe film mpe nakeye nyonso mpe namona yo na ye baza nayebi te aza vraiment motu na yo ozalaka na ye trop to ya coïncidence. Wana motu na ngai ya ntongo. Ya ntongo. Ya ntongo mpenza. Papa sikoyo ba génération tout temps tomoni otangi bato tout mais kombo na otanga ye te. Natangi bagénération nyonso, natangi nkombo na ye te. Eh, otangi, otangi génération ya kala, otangi bakombo ya oyo mpe boye, otangi mwa quelques-uns, mais ye toyoki kombo te, toyebi te. Obosanaki ye to natanga ye? Oza mposa natanga? Nanga mposa mpe nayeba ye, yo na ye nani ayaki okuta moninga to monani aye nsima moninga. Nayebi te, bosenga nayebi ye te. Nayebi kaka na mosala tokuta na boye, tojoue parcours na ye, nayebi te, mais tokuta na tournage boye. Papa ba DVD azala na ndenge otalela ba DVD, omona ye te? Ba DVD? Film moko boye okozala mwa idée ah te, batuna film. Otingamaka bose mponi? Kasi na Revue de Star etango kombo nini moto ebimi, donc tobeta lisolo la bino mibale na mwa temps oyo. Namona na flash disque une fois. Soki otunga question ya répondre yo, yo yo namona na flash disque, namona na carte mémoire, je crois une fois, deux fois. Masa mo azala carte mémoire, atie boye, akoti na téléphone, abi nanga naza bavideo mo awa na carte mémoire, namoni bose nangai ba jour te, nabi ah, oyo nani yo bose? Ah d'accord, nasepesi si tojoua na mpe une fois. Et puis jour mosusu naye boye, namoni batie flash, moni TV eza boye, batie flash disque, namoni soki abi ah, ce garçon il joue bien. Ah, pai butu ve Jampi, toloba makambo. Yo tuna question na répondre yo, ekomi so problème. Namona ye na carte mémoire, namona ye mpe na flash disque. Sikoyo na explique yo, yo omoni mabe. Alobi soki Mobutu akufi na soki 60 na carte mémoire, alobaki yango, Mobutu akufi na 60, akufa soki na 41, soki combien, na fes nani, na carte mémoire alobaki Mobutu akufa na Angola. Nde soki na flash disque namoni yo, Mobutu akufa na Maroc. Ah, mso aza na contradiction. Na yo na ye na aleki na joue? Na yo na ye na joanie? Yo za journaliste, ye moto oyeba soki aleki ngai. Yo moto papa na yo, yo mpo otala. Te, papa na ngai te, ngai nayebi eloko te. Yo moto koloba na ngai. Longa. Ye aleki ngai. Longa pa Ibutu koma Jampi, tala sikoyo, otala bonso na TV, otala Ibutu, otala mpe na bose, bango bali nanga ajoanie. Okotaki na YouTube, omonaki bakomaki Nzonzinga Award 2017 2020. Naza nominé. Oza nominé, kasi oza nominé ningi eloba te koleki bato nyonso tout. Voilà, olobi bien. Sikoyo bosi aza te. Soki na critère moko boye. Te, nalobi papa ya na répondre yo kaka. Moni bino boluka baproblème mpo aningi bosi ya motu na ngai mozotia discussion entre ngai. Merci. Pesaka rubrique ya vrai ou faux, mpe so tokenda kochite esika oyo tantanta otielanga mwa faux sonore. Vrai ou faux, papa Ibutu akozwa trophée na Nzonzing Award? Vrai. Vrai ou faux, papa Ibutu vrai ou faux, papa Ibutu abebana makasi na conquête na ndenge ya mosala? Faux. Vrai ou faux, papa Ibutu baweyela mwasi na bose? Faux. La toute dernière question, vrai ou faux, papa Ibutu Téléphone ekangami. Natangi la question. Charge esili, il faut bocharge na téléphone avant osala émission. Eza question eza natangi déjà, yo nakangi na ngai. Mais olobi te. Kasi naloba te, naloba. Sokosomela téléphone te ke non. Téléphone na mosala. Problème ya te, mais sikoyo il faut na charge te. Eza na charge pene, ekoka. Nakangi nde mpo natangi ya question, charge yango ekoka. Omona basomba bino téléphone te, bozosouffrir batelefone. Te, téléphone ya bien mpena euti mpena poto. D'accord. Les grands S. Otuni baquestion bose mpo wana. Ah? Vrai, faux, bose. Katina question bose moko. Vrai, faux, boyelani mwasi, olobi faux. Soki oza na eloko. Nawela na bose mwasi te. Bose c'est mon frère. Olingani mwasi mo boyebanaka te? Non, non, natikala kolinga mwasi ya Bose te, nayebi mpe mwasi ya Bose te. Nayokaka lisolo moko boye, moninga nabombaka te, nabaka mingi vérité. Yo nalinga wa. Bose alobi Ibutu alingi mwasi nanga ata sikoyo Ibutu. Oh. Mwasi yango nani? Na mitali ngai, mwasi yango nani? Ote intel. Nzoka mwasi oyo azolobela sere na biso ya quartier. Sere na biso ya quartier, nayebi ye kala. Kutu moto olingi kutu Blaise Lukano. Blaise Lukano atinda ngai, ebengaka ye, bengelaka chéri wana, bengelaka chéri ngai mwana moke. Blaise Lukano azali vieux oyo tokona ye avenue moko. Ngai nabotami, nakoli, nale biscuit, nale mikate. Blaise Lukano azotala boye, amemi nga mpe atindi nga, agogola nga na motu. Ozo comprendre? Blaise Lukano alobaka neti ya moko mwa ndingari wana. Nayebi owa mpe na atindi nga, nakoli na miso na ye. Bato basimbi Kere News TV. Basimbi nani? Bato basimbi Kere News TV. Direction artistique Blaise, mbote na papa Blaise. Atindi nga, abeti nga egogo, asali nyonso seri wana na bano likambo eza frère, parce que biso awa parcelle moko oyo elandi ya baBlaise Lukano. Ngai nabotami, Blaise amona nga ti ingie ingie ingie. Blaise Lukano azomona ti nazokola egogo na malembe, nazoya otuna nga question. Tokei ezali bo. Egogo na motu, somelanga lipa, somelanga sukali. Blaise Lukano. Vena. Tokoli avenue moko. Blaise Lukano aki, donc c'est mon vieux, ça veut dire azalaki te, mais aza vieux na nga ti lelo. Awati na ngai, ebengelanga mwana mwasi wana, ebisa ye boye, tuta na coin, tuta na coin wana. Ayebi kutu Bose te. Donc motu Bose koyina kutu Blaise Lukano. Donc Bose koyina Blaise Lukano, balobanaka ta te. Wala mwasi yango aosala na salon, toye na salon boye, ngai na Blaise Lukano tofandi na salon boye, totali mwasi asali mosala, suki esili, toke nzela moko, tozwi mwasi yango, toke na ye nzela moko. Yanga nini na kati? So lokola sola nazosola fille yango mingi, Bose ayebaki te nasola ye par rapport ya je vie kala ndenge ezalaka. O babisi nga osola mwasi mingi, linga mwasi na ngai. Ah, ngai oyo obi mbula ayebana ye Bose ye nano nayebi yo te. Ozo comprendre? Et après ntango babisi nga nalingi mwasi, nayebi te. So nayebisi, na expliquer Bose, aondima te. So na expliquer bato, tosola entre ngai na ye en face, batémoin bazala. Bose azoleka ngai mpo toka quartier bo, ngai nayaki mbango, Bose na ngambo ya Yolo, toka pembeni pembeni. Aoleka ndenge Bose ka Bose, Bose aleki, Bose atali ngai, balole ongi, akei ti epa Blaise Lukano azalaki, bavandi baosola. So nga place nafai na mosika, naoseka nga o oh, tala Bose, yo oleki ngai. Donc okimi, okimi, okimi ebale, okimi mbula, okende ebale pa Blaise Lukano, po Blaise Lukano nembana na yo. Akei pa Blaise Lukano, bavandi bazosola. Nayebisi masa na ngai TBC Mayau, mon directeur artistique TBC Mayau, abinanga père kolanda te. Oh, nabengi ye mpona yebisa ye, mpona yebisa ye ke non, pourquoi asali acte wana. Nabengi ye, nayoki sango enonga alingi mwasi na ye, aya tosola biso mibale. Soki okuta biso mibale, asala nini? Abenga sikoyo mwasi na ye par téléphone. Mwasi na asala nini? Aya place oyo biso ozali, asala nini? Atémoigne, aloba si c'est vrai. Ngai nayebeli ye na bomwa bolingo. Bosi abeti ngai kara, aleki bamasa. Ah, lokola Bosi aboko koyamba yo nde obengi ye, tika aleka. Nde Bosi aleka, akei fanda sikoyo Blaise Lukano. Nga so naotala mosika mpe, mais Blaise Lukano nde maa na ye te. Ye yebi te. Na Blaise. Blaise Okam. Nga bali musala liboso, nabeti musala théâtre liboso na ye te. Te bo tuka tobebani tobebana nini ya vie na ngai vie ya quartier, c'est bon, vie ya quartier, mais na mosala théâtre boye ntango na bandi boye yo ntango Blaise Okam na ngai ata yo moko bino mosusu wana vie na ngai te grand frère, mais na mosala boye kotanga mamu na ngai na ye te. Mais na mosala, c'est mon petit. Sikoyo ye Blaise Lukano nde kutu bose mbana na ye nde Blaise Lukano nga te. C'est bon. Mbana na ye ya kala. Mbana na kala. Ye soki ayebi te faso nanga mpona kasi oto Blaise Lukano mpo veti kosona petit mpo esala bien te akoma na mwasi bose ye ayini su ngai, donc ayini sikoyo omona bitinda. Boso otalo na TV soza eloko moko na kati ya motema na yo po toshite toclôturer. D'accord, nakoyebisaka eloko moko: nakozalaka mbanda na ye te ti mokili ekufa. Aza ndeko na ngai ya mobali, amasa na ngai bangamu na yolo biso balaki mbangu, ozo comprendre? Donc masa na ngai, toya bavoisin, ngai na amba na ye te. Petit wana oyo mwasi oyo akanisaki mwasi na ngai, eki mwasi na ngai teki mwasi ya Blaise Lokano. Donc mwasi ya Blaise Lokano alinga ye kuta fa mpe bose ayimayima na ye te. So ngai yima, akende koyima epa Blaise, mpa na ngai te. Tokomi na suka. Eloko nini oyo okoki propos ya émission ndenge elekeleli et puis? Non, napesi mwasi ya Blaise Lukano mbote. Ayaki mwasi ya Blaise Lukano mbote, napesi ye mbote po azali oyo bosa ndokanisa koka ndeti mwasi na ye, mais aza mwasi, donc mobala liboso kutu nde Blaise Lukano. Vieux na nga, c'est mon vieux, napesi ye mbote na na mosala. C'est mon petit, c'est mon petit na papa mosala, c'est mon petit. Donc voilà quoi, mon petit Blaise Lukano mosala, mosala te, vieux na âge abi aza vieux na âge na quartier, aza vieux na grand frère na ngai nakola misu na ye, mais na mosala, c'est mon petit. Bon, mpe kodifférencier makambo te. Baministre mosusu baboya ministre boye oyo aza kuna aa petit na ye, mais ya ministre arespecte ye. Oh, biso yimayima nde ozolobaloba na ccc nde ozosepela te façon ozolobela. Continue. Yo tosala émission awa, téléphone ekati, fala osala biloko moko oyo otuna baquestion, téléphone ekati parce que ye mado asombeli o téléphone te, biro na bino esala na téléphone. Nauti koyebisa téléphone euta poto o carré Nyamado TV komeka te chaîne. Mais otuna baquestion. Bongo ngao nakangaki po baquestion esilaki. Donc Blaise Lukano, c'est mon vieux, mais téléphone eza atala ebele, komeka te. D'accord, t'inquiète. Donc ordinateur. Ngai na bose bose na problème na ye te, andeko na ngai na mpe na problème na ye te. Siko Blaise oyo kuta oyo ye ayinaki ngai, bofala ayina Blaise bakoma bapie. Siko ngai asekaka bango, mona te bambale bomona omona omona sekele. Tala, tala, regarde, regarde, regarde moi ce truc. Mais awa machine na bino de théâtre eza mpe solo oyo alingi mwasa oyo ye mpona olingi mwasa. Te, biso na théâtre bango wana ezalaka te. Te, bongo bien. Songa te, biso théâtre mwasi ye mwasi aza na makambo na ye asalaka, biso mba mpe tomakambo na sosa. C'est pas tosangisa bilo, non non, bakosaka bino. Surtout amoni Blaise sikoyo, namoni ye na bosi, omona bana oseka. Regarde-moi ce truc. C'est mon vieux, mais. Tala, bambanda bana. Bambanda kutu akoto bosa fana abeta likofi, tofi abeta petit na ye likofi, mais ozoyina ngai siko ngai inosa bato. Mozala mwa bitinde na ye. Ya nani? Yabi Blaise. Te, naloko tindamela ye par rapport ya atindi leki na ye, nakendaki bitinda na ye nyonso atinda ye nga. Sikoyo lelo, oui, vieux Blaise akotinda nga ko so amoni nga akotinda nga même na tourna tokuta na ye so atindi nga ebutuka esomba eloko boye naokende naokende. Tala, omoni vieux Blaise, vieux na ngai na bagrand frère na ngai, bafamille na ngai mobimi ya na ngai, vieux Blaise aya na ngai so atindi ngai ata na tournage bata o ngai ibutu boye naosala minene te, so ngai ibutu soki nanga lipa naobimba nake nake somba lipa. C'est mon vieux ya na ngai ya kosaka na kutu te. Nalinga mpe moto asakana te mpasi ngai aza so kosaka na vieux Blaise, omoni mpe note ibutu akopelisolo moto na opelisolo moto parce que place oyo so oyo bude vieux Blaise, place oyo ngai naza na opelisolo moto mpe na so oyo eloko te parce que c'est mon vieux. Ngoma moto fatura na réalisation sanga diachi sine toshite. Napesi mbote na bafanatike na ngai nyonso balingaka ngai mingi. Napesi mbote na Amani, Amani Ornella, Amani lipasa ya Ornella, parce que Amani so omoni Amani, omoni Ornella. En tout cas obi Nzambe merci, parce que asala basi kitoko. Amani, Amani de moi, Amani nyango mingi. Bozala bien na Ornella, Fanny Mobimba. Napesi mbote na Blanchard Kilombo, patron, boss Hilaire Bons. Napesi mbote na Yacho, fils à papa. Napesi mbote na patron leader Dali Munka. Napesi mbote na Michou Kenzo. Michou Kenzo nabetaka motema parce que sans yo moto aya te. Merci. Michou Kenzo que j'aime bien, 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 plus que bien. Michou Kenzo. Merci. Napesi yo mbote, napesi mbote lisusu na Francis Mawete, mobali ya Mimi Malanda. Marie Mikolo, ma Mimi, ezokabala ngai te, na biso nasali yo nini. Napesi mbote na, et puis entre guillemets, Entre guillemets. Ouais, ouais, mikolo esika. Entre, faut ça, entre guillemets. Ngai bisa biloko ya sika. Biso si maki, c'était, toka biloko kaka boye ebimi, kaka boye inspiration, Nzambe asali boye ebimi nango, entre guillemets, biloko ya sika yango wana. Entre guillemets. Napesi mbote na Kervin, Kervin motu na ngai, merci beaucoup. Mais Kervin, tika osala nga ba calcul, soki opesi nga 100 $, oyo te, somba eloko ya 10 $, somba lipapa ya 5 $, somba ya nini ya 10 $. Merci. Te, Kervin, Merci. toyokana te, eza bien te. Soki opesi motu mbongo, Kervin, mwana ya mama, mama ya, mama ya, mama, Arlette Zoua, Kervin osala bongo te. Heureusement, napesaka merci na mwasi na yo, po mwasi na yo apesaki yo makambo. Soki opesi nga mbongo, mona akabeli yo mbongo oyo te, no libutu napesi yo 100 $, mais somba lipapa 5 $, somba mafuta ya 8000 francs. Kervin, tu es en Europe, en Europe, Kervin. Faut esprit, Merci. éviter. Merci. Napesi mbote na bafanatike nyonso. Merci. Napesi mbote na Merci, na Tokomi na suka. Tokomi na suka, nayebi. Na réalisation chute. Non, c'est pas grave. Bon, bah, ya, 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 Blaise, bah, oui, moi, c'est na, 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 bosso, le bien, au, au, kati te. Tant que napesa mbote, T'as boko. quoi, R? Ah. Olobaki yango mpe ya R, bien quoi. D'accord, c'est pas grave. Émission eleki ndeni. Ça va, napesa mbote ya suka kasi. Napesi mbote ya suka, epai ya bafanatike nyonso balingaka ngai, et sans oublier, numéro ya téléphone na ngai ezali, plus 243 89 12 650 94. Plus 243 89 12 650 94. Bosunga nga mpo tenue ya sika, na besoin tenue ya sika. Na changer tenue ya sika na janvier oyo yango oyo ti février. Il faut na changer tenue ya sika. Nasomba tenue mosusu, basala nga tenue ya ibutu mosusu na kane. Bafanatike bosunga ngai. Donc nasengi bino bosunga nga, rapidement parce que Monsieur eleki ndeni. janvier tokende kosila. Toshite, monsieur eleki ndeni. Émission eleki bien. Émission eleki bien en tout cas. Merci na Karine Yamado à continuer boye parce que moi moi ça peut pas c'est trop, hein. Ba combattre trop et puis même, ba film mingi ya théâtre omoni ba sekra sekra na ye wana ba combattre ye trop. Mais adusoli bango ti abimi ye moi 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 abimi ye moko, hein. Po éviter losi micro so apesi mbongo okenda kobia te na sa émission. Mais a souffrir moi moi wana Karine Yamado. Balingaki ye te parce que bango moko neti ya esika film moi ce kitoko bassin bani babi apetu autu bazo yima yima yima. Ozo comprendre? Balingaki na bango pe ye te. Biso ozalaki tomona makambo nyonso te. Mpe trop na émission ya lelo. Bayimaki, yimaki, basepelaki na ye te, bango moko neti non, aye kobebisa couple na bango. Mais reste mpe Nzambe asali ye grâce mpe ajour mpe kitoko, makambo nyonso mpe normal. Merci. Mpe moto abimisa ye toyebi Géri Cobetox, so awanganaka ye ngai nayebi nanga so awanganaka ye. Soso asengi Géri Cobetox merci. Fa yebi so ke. Mais tomona yango mpe. Asengi Merci na téléphone. Place ya bien, place ya bien osenga merci ou yango wana ke na télévision boye. Non, kolobaka bongo te. Oui. Yo ntango okima, ntango yo bokima no kaka mokolo yo okimaka basengaka merci na téléphone, osengi mpe merci na télévision. Mo ndati asengaka ye merci par téléphone. Nzambe uta lingaka so obondeli ye boye po merci Seigneur Jésus Christ, même na miso tosambela Nzambe merci. Merci. Ah, soki émission esepesaki bino, bopesa merci na tala Nkolo Yesu mpo apesi biso pema et puis pourquoi asomba pas bino à téléphone gloire. Na mosala po Papa, ba téléphone eza téléphone omona téléphone wana aleki mpona nini boye okangi nyama do TV? TV problème eza te, mais Osala fati te. ye moko asala mpe ake asouffrate akembaka ti. Kasi yakemaka ya problème te, yakemaka na passé, mais Nzambe asungi ye moke moke mpe azomata. Bato baya pembe yakema, bato baya pembeni bakemba te ba Yango totindika bino. Batindikaka ye bakemba me na ndenge moko boye ya ndenge mosusu. Ah. Oliaka ada na mosala. Ngai nalinga abi te. Nalingaka ubi te. Merci Gloire Ngoma Moto fa 3 soki émission esepelisaki bino bopesa merci na Nkolo Yesu mpo apesaki biso pema et à Karine Yamado mpo asali biso chaîne ya nkombo ya Karine Yamado TV et à Gloire Ngoma Moto fa 3 moto moko azosala misala ya bato misato et puis nga moko Karis nasalaki wana mpona kopresente bino cette belle émission. Puis merci na Verols bambote na yo bisika ozali. Yo nde bakomata Karine Yamado ozala oyebi. Mobili bolinga nde vérité te. Bakomata na bato bana kumisa ye po apesaka eloko te apla nani na émission wana ata koka na meli yango ata koka na meli te nayebi si oke no nde bakombata ye na soki oza vrai histoire vrai histoire vrai ntango ayaki mosala ngo ya théâtre bato tu balingaki na bango ye te oyimayima koyima kotonga ye wana peti moko boye ya mado bato tu oyo moni loko akoma koseka na bango batongaka na bango ye nde mona bacoquette balingaka bango te. Ozo comprendre hein? Wa ba wa petit na ngai. Ti abima na ye na force na ye pe Nzambe asunga pe abimi na ye. Yango soki oyo tu bato mosusu émission wana deux questions trois questions wana suka pe ka émission pe sina. Balinga na bango pe ka ye. Bakomi lelo kanga ya mado ya mado ya mado ya mado. Azwi bato mosusu na basoso kuna batongi ye. Est-ce que oyebi yango? Na $500. Tosisa émission esila. Batongi ye. Ya mado Karine ya mado kutu bopesi bongo biso. Nga azalaki. Natangela moto. C'est parti d'hiver. Non, non. Tika nga fana batongaki. Yo ata litoyi. Non, c'est bon. Non, loba te yoka. Non, non, non. Naboyi parquet. Merci Glongo Moto fa 3. Ah, apesi yo biloko. Deux fois. Te bazwi bapesi ye biloko yoka na biso. Tozwi biloko. Yo ozomona. Moi biloko ozoloba na. Na compagnie na bino. Na compagnie na biso. Kosala émission te mpona sentiment mpo eloko moko moto ayebi apesa yango eloko te. Apesi yo biloko. Apesi apesi ye deux fois. Apesi na liboso na ndenge ya compagnie. Ya mibale kutu abenge nga mpe nakendaki nga ko mutu ye kutu te nga ko nde nakendaki kozwa biloko yango nde. Ozokomisa ye mpona sentiment. Te mpona sentiment tanga masolo. So monoko yo kuti nga na nga clair. Mpe likolo na biso na biloko na boya ndenge ofete bien. Bien, biloko na epale. Soki émission oyo yo moko osala oyo baenregistre yango etikali kai na obomba ngo yebi. Apesi ye mpe na mbongo, apesi mpe na moto wana mabe na ye mais kote wana aka transport abeleza nini te oya moma na biso mabe naki mpona bano mpwani yo nga tuna bana olobi nga tuna bana olobi bongo wa moto fa toi émission boye osila te tokata mbai ekosila te tosola te nalobi ozwi mbongo ntango yo ozwi mbongo ozwi mbongo kaka napesi yo apesi yo biloko ya kolia ozo comprendre mais lelo ozondima ye te bato ya sona bango kutu bape ye balingaka ye bape ye babani sikoyo boyo ya mwana ye yo mwana ye yo mwana mwana ye siya chroniqueur oyo yo jour no ozwa apesi elo akomisi chroniqueur nde yo mwana ye yo mosante mwana ye nde kolinga ye après 6 mois batiaka poison poison moto atia azoyebana te bino ya bato yango te ekoki émission ngai bino tokutani na mikolo ekoya bai.